Bonsoir, Bande Konangai. Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir, beaucoup de vous partagez, beaucoup de vous partagez. Bande Konanga, ceux qui vous partagez, te moyen, bon monanga, exaté. Donc, bonsoir, Bande Konangai. Bonibisa, bonibisa. Bokoti bo partager na moni bino mama Fifi na moni yo Christian na moni yo bokoti bo partager bolimbisanga bokoti bo partager soki bo partager te Facebook ezalaka na système qu'il faut bo partager mama Fifi na moni moi c'est qui toka pembe kamata bisou en tout cas soki bokoti bo partager bande konangai bokota bo partager Patrick na moni yo bokoti bo partager parce que soki bo partager te naza obligé na kende na YouTube. Naza obligé na kende YouTube. Donc autant bozo kota beaucoup déjà 37 beau partager 39 beau partager. Martin bonsoir namonio Martin namonio beau partager beau limbisa ngapena partager voilà. Beau limbisa il faut pe ngapena partager. Bon partager bande konanga lelo ezaya koinda ba bonne nouvelle. Soki na moni bo partager et comme santé naza obligé ndeti l'autre jour na kende YouTube parce que jour wana na leka ki na live na Facebook bo partager te na obligé na kende YouTube bo landanga na YouTube so bo partager bo comme santé na okenanga YouTube voilà bo partager eza bongo système à Facebook eza comme bongo donc non mon amutazo partager azate. Donc, dans 5 minutes, ceux qui vont partager te na kei YouTube, bolandinga na YouTube. J'ai pas le choix. Naza na choix te. Donc, il faut vous partager. Vous êtes obligé de vous partager. Les ça va bonne nouvelle, ça va bonne nouvelle. Et ça va bonne nouvelle, et Indi, président Félix Tshisekedi Kamata bisou, président Félix Tshisekedi Kamata bisou, nzambe nangai naza ko sepela. Maman Henrique bonsoir, Kamata bisou, papa José bonsoir. Papa Malowa, pardon, partage, papa. Papa Hercule, qui t'est donc yo kota kaka papa qui t'est Kabola bijou papa Hubert. Kabola. Bonne nouvelle. Président Félix Tshisekedi Kamata bisou moi. Bon partager sur vos commis santé direction YouTube. Papi Namonio bonsoir, Papi Kalombo bonsoir, Fakal bonsoir. Bande konangai beau partager vidéo. Eza énorme lelo. Eza ya koyinda na niveau moko kosakanate. Na niveau moko kosakanate bande konanga eza ya koyinda. Non, président Félix Tshisekedi, non, tu es le meilleur. Tu es le meilleur. Beau partager vidéo. Tu es le meilleur, papa. Oh, président Félix Tshisekedi Sali. Wow! Christine, bonsoir. Chimanga, bonsoir maman. Maman, ekokite, maman Kati. Nathalie kou message no bien te limbisanga maman, pardon. Vous partagez vidéo, vous partagez. Ekokite, maman Christine, il faut qu'on quand même 500. Vous partagez. Vous limbisanga, en tout cas, il faut absolument la partager. Vous limbisanga dans ma groupe, to banda, vive sujet na biso. Bandeko, non, au présent Félix Tshisekedi Sali. Ah, c'était. Béton. Na ye awate pona flatter batoué. Je vous salue, Eliezer. Je vous salue. Maman Titi. Je te salue, Félicien, je te salue. En tout cas, bonsoir. Nabilunion surtout. Il fallait kaka. Bolimbi sangai. Ah, te. Non, président Félix Tshisekedi. Non. Lelo, ezalaki vraiment, il y a qu'à partager mingité, mais il fallait kaka. Fallait kaka. Bon, toyo kama nzemboyo. Bolimbi sanga. Na ebité soki bolimbisa na ebité pourquoi ils ont boudé moko et déconaka téléphone na ebité pourquoi
je sais pas. Bolimbisa ngai, naoki sabino mwanzembo yo. Bolimbisa, en attendant, vous partagez. Na évité pourquoi naza koyoka te. Ah, Seigneur. Les attaquants. Bongoza ya bino moko te biso nyonso totyelango motema tosaba konzi yebake na maboko na bango nde tozali Mobutu dirige 32 ans Kabila dirige 18 ans 32 ans de misère bapara na biso bamona na Zaïre 18 ans de tournement basoda na biso baokufa na galère baenseigne na douleur matriculé non budgétisé des médecins dans des grèves car c'est le hymne national moto azui bokonzi nanu tosali ata 50 boyeli biso baswali ya bosoto o nini kosali te boketu na poto monoko te tozwi chance ya kolata mokoto nana kobundela bana na ye make kobakama epai ya voisin bofandi na poto bobombi bate bootinda biso tofinga leta babandolanda biso na basoda to bandoki mandete mfrapa bana na bino na poto ya biso na Congo bokuzo banini bovandi na poto bozozela Congo bonga kumbi munetu ona se bantu bakosakrifie tatoanyi tatu Soko lingo mona rejambo muganyanga mukila réponse à votre question nini tosalite yoka eyano bozaposa batongela biso banzelo zofumbo zobaka na nzela bati yo fo sceptique batindeli leta na ka niveau soki mboke ye bosoto bokoyela biso nini tosalike étudiant cotiraka les filles c'est mieux que de faire l'intérêt difficile vaut mieux coucher avec le prof que de faire l'examen inutile na kurozo ya na retard mekozonga pale ozoki me piti par oeshuaka te po yozalaka na bitidi ya kofuta baprof moko la défense ozangaka maloba miso osalaka ndeti kipofo l'année passe tout le monde passe bobebi si système éducation wana boyela biso na nsima koloba ke nini tosalike ozoya retard na ekole mozomemela biso ka telefone ozolinga bayeba yo na bafiye na garso nyonso dans ton école soki baprof baza te wana bobimi bastar ya porno soki bapesi yo papier na bigi kokoma ekomi kokoso soki avenir na yo ekomi bosoto okoya no musicien de profit de merci bazoyembela biso ka kusoba kobimisa bana basi mutagana koyembela biso ka bundumba oh chéri simbanga nzoto na yo te elenge komatanga non DJ arrête un peu dis mais vous nous chantez quoi là babara bazotika bana bayemba papina banzembo bosoto soki bana Saint-Georges babimisi baporno bokoya bapolitisien botingaka bana bato bakende kofingaka leta soki babeti masasi ya bango bakufi ya bino Canada population fungula mato badepite batinda biso na liwa olakolobela population balali te tirulage monzela ate barrière mpona lar ambuteyagi soki atoti ye mpe akoloba kongola aboma lumumba kongola aboma kabila tozoboma toujours no ero komituna biso etonda bosoto tala nivo ya médiocrité boye kotuna biso égoïsme tribalisme chauvinisme nanu totiki te mais avec courage ndo oye kotuna biso ke tokomi mboka na maboko na biso tobebisango na mitema tobalusi banzela nyonso ya karte ekomi kaka bapoubele okuzoba ya modele nini oye kotuna biso ozoyembela bato miziki obengi yango miziki révolution ozobosana maloba kabila kabanga lobaki ya pas longtemps maze kuchipomoa Félix qui s'était dit ça la boulot pour pas te tomber lié bonne chance passeport to banda kosomba 500 le net qui to sombi non na neuf billet avion $400 le loto comme voyager tina 110 kala to banda kotone l'avion kana mo pepe kotanga oya tolo avion présidentiel bakanga na nyongo to récupérer ki yango état de siège na est papa na lobete ba rebelle mal à l'aise landela ba diriger pour ba province mosusu papa et poli fatina boyina tende mosika pour ba kosonga ni ndete poli il faut na yembe la bango non bosalite bayangi noir nani bosalite bonsoir Adekonanga bonsoir il fallait boyoka son moisson ya mikolo yo voilà oh babengako musique ya idps biso pe tozongiseli bango eyano osikoyo musique en webimi sikoyo silence radio babulungani na kati ya réseaux sociaux distraction de père et de mère nde makam
Bonsoir tout le monde. Bonsoir, bonsoir. Bon partager. Bon partager. Ezali important. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Dazane sengo. Fachi ayo kakabazi na ye. Yokabazi yokaza. Yokabazi yokabazi. Fachi ayo kakabazi na ye. Yokabazi yokabazi. Fachi ayo kakabazi na ye. Yokabazi yokabazi. Bande konangai. Bonsoir. Bon partager vidéo. Bonsoir Nabil surtout. Bonsoir Oscar. Au tchatché lelo. Au tchatché Kouya. C'est mon frère Kayembe. A tchatché Kouya école Nabiso politique à tchatché. Oyo Kasson. Fachi béton, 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 Oscar. Mon bali kito quoi assis ça va bijou na Londres. Assis ça monga la yemo kani ya chango. Boyangi noir. O alinga draguer frère nangako Oscar Kayembe. ROT. C'est dans mois de juillet ou mois de février to ba fait ici les wano to mona mabolingwa solo. Kara boyeka oyangi no ya pona profil. Tu sais aussi ça. Ngamo na sa grande sœur na si sambon to yo ya aussi sambon ande ko lango. Yanga no toi. Oscar, bisous kamata bisous papa mouais. Bonsoir. Nanu bosalite. Bande konangai Eza esengo monene na yeko swabilo mokolo lelo. En tout cas lelo bo partager vidéo to kena même soki 300 soki combien avant bo lala R ekoki ngape ya ngai kala mingi te na 30 aza kolala pour lobby école vacances na muté voilà donc lobby na osala te donc moni on a bini moi muké parce que so lobby na salaki na bina ta mukete donc bonsoir na bino bonsoir boyangi noir de père et de mère de makam bo partager vidéo. Bande konangai te facha yo kakabazi na ye yokabazi bande ko nazotuna na comprendre te il faut na benga vraiment mutu na tuna ye parce que eza normalité ça va faire depuis 2 semaines en goyo. Tout a rosé là. Ngakutu. Marie-Cécile Oki, toi ça va puis on zambe. Bozea non bozea parce que j'en ai bien un maman Marie-Cécile Oki parce que oh hein le pasteur Guli. Bolimbi sangai. Oh ils ont sous normalité. Ça c'est normalité parce que Bozela na vérifié na noé na obenga Marie-Cécile Okito. Oh bonsoir maman Marie-Cécile. Oui ma soeur. Na yoki que Moïse a consulté. A combien n'est pas la binoté? Il semblerait que l'idée va compliquer pour nous. Oh. Moïse Katoul va refuser visa. Il semblerait qu'il va compliquer pour nous. Oh. Mais puis surtout c'est bien. Oh. Boyoki alobi bonsoir. Bon répondre bonsoir puis. Merci. Oh. Maman Marie-Cécile, biso tozali nanga nazoze parce que Moïse Katumba ayaki depuis une semaine en gros. Biso tozose ba consultation parce que aye awa na poto bon na Europe alobi kazoye ko consulter biso. Ce qu'on a nazoze la pe ba consulter ngate. Si qu'on ndenge ni bazo consulter te na okama nga pe nazoze ba consulter. Biso to moni ndeti silence radio azo consulter te tamusa ke na États-Unis ko ne pas na bino. Yo yebisa biso nan. Bolimbisa ngai connexion mobulu. Allô? En tout cas, boyoka. Allô? Tozoyoka o maman. Allô, tozoyoka o maman. Semblerait que il va compliquer pour Naye. Bisopé toujours c'est la consultation. Bisopé toujours c'est la consultation. On n'a pas des nouvelles. C'est curieux. Il paraît apparemment qu'il va compliquer pour Naye. Boyoki, voilà.
Merci beaucoup, ma chérie. À tout à l'heure. Merci. Boyoki, hein? Wana ndeko ya pasteur Julie. Bandeko nangai. Témoin vivante. Yeyo. A témoigner yeyo. Marie-Cécile Okito. Boyoki. Bandeko nangai. Yemoka lobi ke Moïse nana komi kunate. Soki Moïse a komaki, elle était la première à savoir. Bandeko nanga. Ngape nazo zela awa. Moïse. Mais Moïse lobi o memela biso katuku bianza. Nabi, bozela parce que moni ngata na lobaka bolobi o na kosi parce que non, il faut to vérifier loko bien, toko sate, faut to vérifier loko bien parce que te et loko nazo mona ngo eza te na mona on normal te bolimbisa. En tout cas bolimbisa ngai, il faut na vérifier de près po bolobake mama Lisette aza lokuta. Ok, ngana ngaite o, ngaya nganite. Voilà, ngaya nganite. Bon, malheureusement, aza connecté. C'est pas grave. Bande konangai, Moïse Katumbi, yewana toza kozela, azo yate. Ce qu'on a tuna, depuis au moins 2 semaines, le président Moïse Katumbi aza consulter. Azo consulter nani. Tala. Lokuta eyaka na ascenseur. Vérité eyaka na escalier pe komi. Bande konangai Moïse Katumba yaki na consulter te. A consulter ni na Lubumbashi, ni na Kinshasa, ni kuna soki na Europe. Mota okenda zate. Na minute oyo ndenge tozali awa. Voice moko bo ebimi pona bokechu. Eza voice alelo, eza voice akala. Eza voice akala obo yoka kikwe nani eboke tu azo se plaindre pas Moïse Katumbi. Eza voice akala. Bande konangai Moïse Katumbi azo koka ko consulter motute. Boyoki mama Marie-Cécile Okito. Alobi ke ezali pona ezali moins difficile ya kokoma kuna. Bande konanga. Ya on azo tuna ba refuser visa te. Ba refuser visa te. Po ba refuser soki soit disant ba refuser visa na Kinshasa, accueilli Mozambique, ceux qui Zambie, va refuser visa. Aïe en Europe, 3 fois, va refuser visa te. Bande konanga le monde natuna. Fait il y a ceux qui y a ba démocrate, ceux qui fait un démocrate, et ça collé qu'en mois de décembre, ba bengisi ba pays nyonso. Ba bengisi ba pays nyonso tout. Y Afrique. Bon, c'est parce que ma pays n'est surtout africain, ba bengisi Uganda te, ba bengisi Rwanda te. Bon, Moïse Katumbi, ye linga ki na fait wana qui ne peut se rendre kuna po ani na sa ba lobbying na ye. Ce que lobbying ezo simba te ba boya ko pesa ye, c'est visa. Ce qu'on a zomi tout na bo se poser la question. Moïse Katumbi akimi susu pour la 2e fois, akozonga susu te. Ou ils allaient asile na ya libela kimi a sali quelque chose na kati mboka yanga kimi. Pourquoi Moïse Katumbi azwa avion boka bien azwa avion na 2h du matin. Na 2h du matin à Kima. Pourquoi Moïse Katumbi azwa ki avion na 2h du matin à Kimi? Comme en Europe, ce après-midi ce qui de air ninoana. Pourquoi? Point d'interrogation. Bande konangai. Moïse Katumbi eloko ni na sali na mboka po akima. Eloko ni les ali grave que Moïse Katumbi moyen consulter zata suka jet suki jet privé na yale en Europe. Eloko ni ne kimisi Moïse Katumbi yesi en Europe. Po ya azo consulter to senga ki balongwa union sacrée. Kaka ba chantage. Bo siko Moïse Katumbi naza kotuna alongo ete pona nini. Oui, depuis kokati sana braza ya papa Marie, maman Marie, ce qui papa Marie, mobala maman Marie na bikoro ambongo. Nazo ke soutien. Ambongo, je te salue, maman Marie na bikoro. Et comme inquiétant, non ke soutien. Ambonga lobi ki aza na sécurité na kacha mboka. Siko ambonga zo bomba na wapi.
place ni na mbonga zali bana IDPS te ba menasaka te baza soki basimbaka pe ba arme te siko ye mbonga za siko na sécurité nana zo tia mal à l'aise a mbongo na kati ya mboka nani nzambe bolimbisa baza kobenga nga awa nzambe na nguya nzambe baza kobenga nga awa na zuite Seigneur Jésus yango téléphone na ngezo déconner awa ninyo nzambe pona ni téléphone na ngezo déconner bolimbisa ils ont déconné moyen temps téléphone ils ont déconné ils ont sonné allo après boti ke sonné dame sosa za occupé po awuti mutawuti obenganga siko po pesa nga réponse bande ko ngai mobala mama Marie na bikoro tozo kaete akei wapi ambongo ake wapi depuis Abel Chole Utembi Eric Senga bakenda en Europe pourquoi bakanga mikuna bakene ko sala bakene ko senga soki exil soki voilà voilà bakene ko senga asile politique to nini bonne nouvelle merci bakene un message bakene ko senga asile politique Abel Chole Utembi ambongo Eric Senga sikoyo nani kamitatu nani katumbi nazomituna bakene ko senga asile politique to nini pourquoi ba onjo ba kimi ça va faire depuis 3 semaines presque 1 mois bazate na mboka eloko ni bazo sala siko nazomituna président Félix Tshisekedi akendaki Israël akendaki comment je peux dire G20 akendaki COP 21 soki 26 siko bangoka bazaka na Belgique na tuni sous président Félix Tshisekedi akende États-Unis bazo invité soki na fête ba démocrate oyo ba invité ye siko ba dictateur ba boy bazala invité parce que eza ba fête ba démocrate président Félix Tshisekedi aza démocrate ba invité ye siko Kagame aza kotala na kati ya liste aza komona kombo na yete Museveni aza kotala na kati ya liste aza komona kombo na yete bande ko na ngai siko na otuna basengi asile politique ndenge biso tosalaki na époque ya comment dirais-je ya Mobutu mais c'est pratiquement impossible basengi asile politique parce que pays en a guerre ba refuser bango baza en danger te baza en danger te marche wuti ko salama awa marche wuti ko salama soki na samedi oyo marche wuti ko salama samedi bande ko na ngai gaz lacrymogène ezate ba disperser bango kutute ba accompagner bango pa ba policier ba udia na kutu ba yokanite ba udia ba bande ko na ngai batu ba udia na kuta yibi téléphone te bravo à la police congolaise bravo ba udia na kutu ba police udia na ba yokanite mais ba téléphone ya bata PPRD ezani ne population na bango o ba prometaki bamboko bango ba yibi ba téléphone na bango boyoka bien ba yibi ba téléphone ya ba soki ba nani ba minaku ya ba shadari ba yibi ebe ba koko nyangi bango nyoso tu ba memi bango téléphone ba tie bango lumbe mwete bango moko bande konanga est-ce que boyebi ke bande konanga est-ce que boyebi ke ba combattant ya soki soit disons ba entre guillemets ba combattant soki ya oyo ya PPRD ba béret rouge wana est-ce que boyebi que la plupart ici ba kita peut perdre mwana bendana si ba bendana bomoni mo va sakani allo mo va sakani zaki te prof bo shamba zaki te oui leo ni bébé ni kuna Jeannette zaki te mama wa ho bon Zoé Kabila baby c'est pas fallu la zala quitter na mozito ya solo mona bendana il est qui sont d'accord ok merci beaucoup
Alors, démocratie ya moyo. Obi ki ezo sala kitoko. Esa obi ezo sa mo pepe kitoko pour na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ba revendiquer la droit d'abord Kadima dégage, Kadima dégage, Kadima dégage. Babi ba ko sieta ti Kadima ko dégager. Bo sieta na bino opposition n'est pas ça. Oyo Chadari a marché soki 10 minutes après Munoko ko fungwama 10 minutes kaka pamba Chadari a fungoli munoko. Bino bo ko pendant 37 ans. Yako beta, yako bomba, yako zokisa bokoka, yako dina na ba terrasse bokoka, ba boma ba na bino bokoka, ba sisi bino carrière bokoka, ba pienda kuna bino, ba bomi bino, ba nzala, ba tindi bino soki na village bokoka ko vanga kuna so bokufi bokoka. Bosenga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, merci pour la démocratie au côté ici. Tokoloba tokolemba, il faut moi dictature ekota. Toza ko kende malemba aza ko ya bandeko bonne nouvelle oyo bobaki koloba na CC ebimi na poisa nazo ya malembe boyo kason bandeko langa marche salami yo nazo mituna fayula yete pourquoi bozo mituna te pourquoi soki oyo soki banane bolimbisa ba message zo ya kili nzambe ngasuna nzona journée mobima nazo au moins plus de 500 messages. Oh, ce qui 2000. Surtout dimanche, na babo dosé mouké. Bande konanga na zotou na soki Fayulu. Pourquoi Fayulu a marché té? Bande ko soki Fayulu a marché té. Soki bomoni pe Fayulu oh biso to sali publicité mingi na kata réseaux sociaux. Fayulu a boy ko sala, a boy ko gaz ne sila. Fayulu a boy gaz ne sila. A boy ko s'afficher pemé na ba Chadari. Biso ko toloba ki non il s'est rallié, la Mouka s'est rallié, n'a pas tapé perdu. C'est officiel. Alors pourquoi Kolo la Mouka et moi kenda quitté? Hein? Kolo la Mouka et moi kenda quitté, pourquoi? Elle, ce qui failloulu, Mozito, Babima quitté, pourquoi? Pourquoi ça qui marche? Parce que Babima dinda, Bayoki bamote. Bande konanga, je vais vous dire quelque chose. Tant que yo karabata pe perdu balobara au nom ya Kabila, bande ko Kabila zana katité. Kabila, ni Kabila, ni Jeannette, ni Zoé, ni Mama Waroro, azarana kati. Mama Waroro, azarane sous la katité. Bande konan, je vais vous expliquer pourquoi. Non, pour ta détail. Bande konan, tobakou koyoka mingi na 2017, 2016. Yaki na 2016. Excusez-moi du peu. Yaki na 2016. To kake Kabila azo négocier na ba américain. Ke bo bate langa na ba bien na ba famille na ngai biologique. Bande ko ezaki famille politique te, ezaki famille biologique. Boyoka bien. Bande ko nangai, toye ko yoka Obeminaku aye ko bimisa voice moko na 2018 à lobby boui. Bande ko to faire très attention. Soki pouvoir oyo baboto libiso et sili pona biso. Obeminaku na ebité soit qu'il a consulté nani soki mami wata soki nani mais amona qui vraiment futur ko effectivement et comme la baungai et comme la mikakatano bandeko et comme que mwana na mwana benda boli misa à chaque fois na tchara motu vomi na tchara liboso na ma téléphone na mona message et comme mwana na mwana benda na obemina kundenga za aloba ki bo solo soki ayeba kike vaut mieux travailler avec le père qu'avec le fils. Président Félix Tshisekedi mutu moko te bako sabinote. Bako sabinote. Même na kacha IDPS. Même ba oba vanda na ye. Même ba oba lia na ye. Ba yebi président ça na deux faces. Face A, face B. Si ko face A oba tu ba yebi za ba to oba lia na bango ba kamunde le si. Ya ona so sabinoke. Boyeba ki président Félix Tshisekedi na face A. Parce que na nazo ki na bokonzite. Tala. Bande konanga peuple congolais. Vous savez quand Moïse dans la Bible,
Moïse n'avait pas encore eu le pouvoir que Seigneur Jésus n'avait pas donné encore le pouvoir. Nous avons bon Moïse après ça qu'il a Moïse pouvoir. Tout le monde a Moïse ndengola lokola ka mutu lokola biso. Jour Moïse avait monté dans la montagne de Sinaï, akenda ki komona kozwa les 10 commandements. Bande kunanga Moïse akoma ka kongela lokola Moïse. Abana kongela souka Moïse changé, ça veut dire que ba petola ki ko petola. Bande quoi ça qui surnomme donc mobali mususu ko mutu mususu donc on sentir que obi mutu soka peto amiko azande mususu obi ko bosiblaneka oyo kaka e kaka omona ke kaka source de l'eau vive musanika komela moto on nzamba pom apamboli nza uko seplane kaka ozala ndoki ozala muta nzambe uko seplane kaka bandeko yango nazolo bana bino ofinga te eza ye muto nzamba poni akozalaka obele wana yango moni à comprendre biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à comprendre biso c'est bien parce que avant akomana ebonga wana alekaki na moto azikaki Moïse a sali 40 jours. Bandeko. Aziki na moto. Baziki si kome kama modèle wana. Si ko 37 ans na kata position. Banzala. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Banzala mignon koko finga délaissé. Ba o mbone tina te. Wala koleka na moto. Na lobi azalaka salité. Oemi nana ngona kacha mokili oyo abanaki ko chaisi ko miso. Nani? Na okota la kacha vie privée te ko po ezala somme. Ande rolanga na ba occuper Antoine Tshisekedi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Antoine na ba occuper Antoine Tshilombo. Mutute azalaki salité. Na miso na nzambe. Aki salité. Il fallait Seigneur aller qui sa zikise na moto. Pour qu'on prêt pour diriger la RDC. Faut en motema. Faut en motema. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo za motema ndeti yonangate. Papa, so va peso pouvoir no kokate lobe okufa. Et ali pamboli. So koki place wana te bongo na to okufa. Seigneur, oh Kolois Masi nzamba pambola Tshilombo. 2 ans yango yo tentative d'assassinat plusieurs reprises. Akufa te kaka lelo kada marche la bino ya sangiona ya kokufa au soulèvement populaire papa. Obi bato va protéger avant même Bibundeli ya se va protéger. Obi li kolonde zo protéger. L'ange de l'Éternel campe tout autour. Yabana nzambe. Azotinda ba ange va protéger. Armée céleste. Bien bokanisi. Mboka wana. Raisonnement ya bato wana. Mboka na biso batekango. Bande konanga soki bateki mboka na yo. Bakoteka kape bato baza na kati mboka wana. Est-ce que bomoni raisonnement na bango? Bozo mi tout na tendenge ni bato ba raisonnaka. Ba mboka mususu batekango te bazo raisonner bien. Mais mboka na biso batekango. Pays local la Rwanda côté la biso konza biso ba filtré armé. Est-ce que vous trouvez normal? Est-ce que vous trouvez normal? Ceux qui vous tellement na musunyo non c'est normal te. Mais tellement okoloba na musunyo lobi munokone salopa sobi na yo kaka mingi bato loba Congo mutu pasi obi pokoloba Congo mutu pasi parce que zotale la ngona musunyo. Parce que zotale la Congo na musunyo. Batale la Congo na musunité. Batale la mboka wana na molimo. Soko lingo comprendre histoire ya Congo tale la ngona molimo. C'est pas pour rien que ba framaso ba vanda kuna. C'est pas pour rien que ba Rose Croix ba siège kuna. Ba yebi que soki bateau o ba vandi na kata Congo, siko bongo na bango ko sala, ba komi ko raisonner, ba komi ko koma bon moko, ba ko tourner la kabiso. Mundela za zobate tant ba saka ba Rose Croix na bango ba talisman na bango. Ba zobate pour ba ko inviter bino. Bande konanga bozo comprendre pendant des siècles. Ba belge ba konza biso ba boma biso surtout biso ba ngala maloboko na biso ba kata bande konangai ba vandisa kasai bozo yebate ba telemela ba kasayen biso kutu to ba ki biso ba ngala to za ba guerrier ba liboko ba kata ba yeba pourquoi
babi peuple balinga servitude te me bakotisa biso na kata servitude na makasi boza kobosa na ndenge nini bakonza biso ntango molai bandeko na ngai depuis 1885 bandeko na ngai baza na Congo ti 1960 bekotika politiquement économiquement Congo mais basimbaki économie na biso boza comprendre te parce que bavandisaki ba Rose Croix na bango bavandisaki bakisi na bango o bakisi na bango na biso ekokani te ebandaki kodomine sikobo moi na biso tozoyeba te tokomaka ba esclave yo kasi esclave kaka na oyaka na oyeba koma esclave te na o domine na molimo so na yo domine na molimo na monike na domine na molimo na oyasko na musuni na munduki c'est ça botalaka Congo wana teko en chair ce que tali Congo wana en chair o lemba politique à Congo vous comprendrez. Voilà, dans la Congo, ce qu'on a molimo, là c'est ce qu'on a au Seigneur, Seigneur, pesanga ba inspiration ko tombama, c'est un moment biso a na live, il y a un moment maman disait à l'embarraté. Ngana bunde la raté pour na katro bien parce que na ebi ke na ko lion ndenge na lingi, pour na ebi ke za mabele na ngai. Tant que zali ndako na ngai, na ko lembaka ko bunda te, nzoka lembaka minyu na yete. Eza ndako na nga, eza mboka na nga, na ko kende malembe. Ti na kozwa na vandi na moni ke peuple na ngasko bongo na bango bakomi ko raisonner et puis c'est ce qu'on a na sepeli bandeko toza na bitumba makasi eza tango ya kolona ezali tango ya kolia na nute pressé te biloko na nebeli te za na mobesu tolona nanu kute etelemite na kutoloni na kata mabele te yokomi toliaka yango moni batu mingi bakena kongwana bakufi na nzela yango moni batu mingi bakoy bakati motema bozozo bakisi po nini eza mboka na bino odondoma papa qui c'est rien kovanda na président c'est rien ezande mabelende bokonzi faut boyeba okovoa makate pona ko sala politique okovoa makate pona ko landa président Félix Tshisekedi na pepo okovanda kate okovoa makate poko makana président so zaka pembe na président Félix Tshisekedi na no voyage na vie na yo papa okosuka na nzela mama okosuka na nzela oza ko dondo masiko yo me okosuka na nzela za molai moni Kongo wana bana biso baza na kacha poto bango mutu bakola musa bano baza na kacha Kongo bano toza na bango na kati Europa bango si bafungola miso yango mondela ko kosa bango te ngai na kolela na Congo na kolela na Congo te so na kolela na Congo ni naza na raisonnement na bango nga na kolela awa babenga nga mwana bakoto na ya na âge 7 ans na koma mama na boti mama mapasa bana nga bakomi na 28 ans bango na mutu bakotelemisa bandeko na bango na kati Congo foboyeba yango bomoni ngako na le linga jamais corruption parce que na kola awa mundela laksanga corruption te même soki ezalaka moke mais na kati na nga na kola na kati corruption te na bi ba détournement te yango moni ngai nde na za tant na lobaka na za nga na frente po ni o soki famille Tshisekedi ni famille Nyakero mutoke na nga nulle part na ko banga ka mutu te parce que ba Nyakero wana ba Tshisekedi wana baza ba congolais nde tingai point barre parce que biso nde to komisa ki bango na kati pouvoir biso nyoso yango okobanga nini te na kobanga mama Denise Nyakera ko yambanga te président ko yambanga te okobanga nini ba nzambe obanga te lobela mboka na yo soko zo lobela mboka na po mama Denise Nyakera a remarqué yo po président Félix Tshisekedi a remarqué okosuka kana nzela lobela mboka na yo tala omoni ba mindele wana ba composa na président Félix Tshisekedi ba yebi ke président Félix Tshisekedi azana yoka base pouvoir et simi président Félix Tshisekedi ça les peuples ba mindele ba composa bon obi que ceux qui population zona simana yo oya na simano mais tant population zona simano to ba okendete ba kenda na profit fo boyeba fungola kama yele yozo kende la présidence o pour président yambanga o mama Denise yambanga okosuka kana nzela ngana zotalela peuple pe nazobundela peuple nanga po peuple nanga zotalanga parce que lobby bolwa ke mama disait lobela ki biso mais yonani o lobela ki Nyakero o lobela ki président Félix Tshisekedi mais ngana komisa président parce que azana vision longo ya makasi comprendre voilà bane ko ngai marche à samedi et beti foirage makasi et foiré na niveau moko fias coucou bakazaki za soulèvement populaire eloko na yokaki mawa Shadari
Shadar a commandé du Motaliboma. Bandeko na ne lambana lataki bandeko. Et comme le quoi Motaliboma bandeko nana nga ko sunga Shadari. Na okeli mutu mawa. Bandeko ezali kokoma na suka. Ezali kozanga pouvoir. Bandeko nzamba tombolaka. Pe akitisaka. Ba guru ya lobby. Ba komi lelo ko marcher lelo. Ah! Ba bengi lelo président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo dictateur. Et loko autre ba lobby te. Ba bengi dictateur. Kokamwas. Eza kokamwas. Hein? Dictateur. Babourou. Ben, tala. Sikoyo. Donc, bon, on a envoûtement, il y a peuple. Eh, Kabila Zonga, Kabila Zonga. Bande konangai, ils ont envoûtement. Mouta Boma qui bino lobby. Hein, Rossi. Abomi Rossi, Kapangala. Bate belé ba koufi. Bana IDPS moussousou ba limwa. Ba ebi place ba kendate. Et ça fait mal. Bande konangai. Revenons un peu na bana IDPS. Bana IDPS nous ba simbi le côté. Bana IDPS nous ba se réjouir hein. Depuis 2 ans, toujours qu'il y a 3 ans, bana IDPS ba simbi le côté. Bana IDPS ba so mona boy. Ba ko mona kapasi. Ba combattant na ba zo thème ba on zo l'accepter politique. Bana IDPS ba so na ba lete ba se réjouir ata mokete. Ezate ba katuku bianza oyo baza ko pesa bango par-ci par-là que ba non IDPS na ne simbi le côté. Bana na ba simbi le côté. Mais président Félix Tshisekedi ayebiango. Chaque chose à son temps. Bande konangai, bateau na kata partie à la kabou ya kabunda. Il fallait basa la quelque chose na banane. Il fallait créer des emplois même na kata IDPS capacité zali. Vous êtes là comme présidente. Vous avez géré IDPS pendant 2 ans mabé. C'est pas bon. C'est pas bon. Boni au senga conseil puis à l'extérieur, kabund na kabou ezali bien. Vous au senga vous voyager boké ba payer belé. Démocratie ezali beaucoup na bango boye bandenga ko développer parti mais bozo sala ngote pouvoir ezaka na RDCT bo composer na biso kabund kabuya tala basaka na bana diaspora te basaka na bana diaspora te biso to salike lelo Kabila pa longwa ba marche na bine sali mais biso pe mikanda pa pouvoir ezaka koto kabund kabuya pouvoir ezaka koto ba mindele mtu bavansa masolo fo boyeba to moni boy Bisopé. Tous les jours, ba marche. Chaque samedi, ba misous bazo uta misala. Kabouye kabund boyoka. Ba misous ana diaspora bazo uta misala. Bazo kene ba marche zo salama. Misous ba kabwana na ba marche opoka Kabila longwa. Ba mabala mingi kabwana likolo kaka pona Kabila alongwa. Busa ezama sekite. Ezama sekite. Tango bozo zwa IDPS pona binomo kukuna na Congo. Bokeba. Ba misusu ba sacrifier vie na bango pona IDPS apena kata na poto. Ba bota bana ba kabwani likola IDPS. Likola ba marche au pays. Ya boko saka na ba boko saka pe bata poto te. Faut relation quota. Faut relation quota. Ba la terre bo conciter pe ba diaspora. Ezande nengwana. Bo soboye ba ko sola kitoko. Boye ba ko sola kitoko ko solele ki nyoso tu. Un CG a émis bas la terre, a émis ko solo. So émis ko solo te, pesa bâton à quelqu'un d'autre à remplacer comme ça abana so na biso. Voilà, na lobby parce que ezaka to kumisa ka ba diale loté. Diale loté. So ko se mabe photo lobelo. So se mabe photo telemela yo. C'est comme ça. On to moni mabe côté moko to telemelo. To moni mabe côté moko to telemelo parce que Kabund bana anako on dirait baza envoûté. Bazo bakara umela lelo parti ko tomba me ko kende me yo oleka mutu nyoso oleka parti ko tikala mavungu ye wana kende mavungu akenda Kabund mavungu akenda foi ba solo la papa solo la ka bien bozo sala bozo ke na parti oui mais banana il faut kimyeza il faut kimye kota solo la pena bata diaspora solo la bata diaspora parce que ko se plaindre leki bana na bako kene kaka da présidence te bako kene kaka na ba ministère te na kata parti foye boye bako créer pe ba emploi boza un esprit ya créative ya ko créer ba emploi mbongo ezali bozora mwa katurbianza e mona naka yango moko créer ba emploi na kata IDPS na kati ya nini na bino statut na bino ezali na kati ya statut na bino ezali
Papa Etienne Tshisekedi Wamulumba lobaka le jour oyo IDPS ko soit pouvoir ba yebinde ba ko créer emploi ba ko zelaka te l'état a créé ba emploi na kata IDPS na sokoloba na zoloba na libanda ya ninité na bina kata IDPS bo yebinde ko créer emploi parce que ça na kata statut bino bo yebaka voilà tout sur la makitoko bande ko ngai je vous dis la vérité. Je reviens, revenons à nos moutons. Kabila, en 2016, en 2015, 2014, on a déjà négocié pour le pouvoir, pour comment je peux dire le pouvoir, pour le colombaner na kacha pouvoir. Bande konangai, assolé na américain qui va protéger bien na famille. Mais entre-temps, les ala qui kolembi sa moi américain moté mamuke qui na okende mais a osala ndeti a okende mais oka akokena été. Bande konanga Tokomi pona kosala pona mais en 2016 bilomoko boza témoin bomoni kende ba rola kibiso 5 ans toyeba ki jeu ya 5 côtés 5 ans azuba beki apesi nani comment dirais-je Kabila ba koseli papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba eza que ezali papa Etienne tapesi Kabila beki au archifo yebimo boyebi congolais populisme soka bandi ko fiotola mono congolais yebi ko bebisa mayebi ko bongisa te Congolais a yebi ko finga ma yebi ko senga pardon te. C'est ça qui est pas bien abisso. Faut yeba ko senga pardon. Osali mutu mabe olobaki mabe zonga senga bolimbisi toke diboso nzamba pambola yo. Yango moni ba Congolais mingi na kacha diaspora bonga te parce que bonga l'orgueil et leki okufa na orgueil. Bandeko na ngai ayeko bomela biso chef kamwana sapo. Bandeko. Tokomi na 2018 elinga sala kaka ndenge 2016 wana sikoyo tantine na biso niki ale akoti na masolo conseil de sécurité pe lobi okosala mapodami bandeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo en 2018 n'a pas fait les élections ezali nanga na bakabili bango to ba organiser ki les élections soi-disant ba pesi biso pouvoir tondimi mais pouvoir ba pesa rangote eloko bino bozo bosana bakabela mutu moi cité ote na kabelo mwasi wana sa neige sala ndecho linge na tala soka olinga yo mais okabi mwasi libela mais mobali yo tala ozui pondu otie na ndako ntaba moni pondu alobi ozo meka ngate o me tabale pondu ozusko mwasi olobita waza mwasi na matadi keba waza mwasi na zoye ozui otali vraiment o draguer otazoma soki akoki yo baka moi cité tala so nazo betra bino nazo bisa bino mwasi bandeko na jardin d'Éden Adam et Ève ko ba peselaka tala ba Seigneur a peselaka pouvoir ko na mwasi bandeko biso mto sala politique so boyebite biso mto vandela masolo bandeko biso to vandela ba dossier mwasi muta sala kamobali tala pouvoir esimbel maboko na biso ya on le baba na kacha Bible celui qui trouve une femme trouve le bonheur ezali mwasi oza sage wa bondelaka wa banga nzambe eza mwasi atika mabele ne polele te nzoto ne polele te na kacha réseaux sociaux wala mwasi te wana zali aquarium wana bomona poisson aquarium otali ka bongo leki biko chibo na leka na mai wana mwasi otaka sikoyo oya kata Biblia baza moko so omonika mwasi kaka omona nzoto nyokso libanda yebarake tikana parce que na kata mariage tikana so belisio AVCT obelisio COVID-19 bandeko na ngai bandeko biso mto simbi masolo biso to simba pouvoir te biso mto simba pouvoir so moni mobali moko s'accrocher na mwasi moko elongi tout bon tika s'accrocher parce que mwasi wana azana pouvoir moko aso simba mobali wana ezati koza elongi kitoko tala na kamera basi mingo zano ki omona koza kitoko kitoko wana ko omene mobali na lilita yo ko temela ko temela mobali lo bakina na komisobo te yo kanisa na yo batalon na yo bijou na yo rouge à lèvres na yo elamba na yo boucle d'oreille na yo basa ki bilongi kitoko mais basi c'est quoi bilongi tout
oh Franco ayemba bangwana tu basala masolo oh bayemba bona na Biblia mais moi si oyo aza mobanko banga nzambe bango to simba masolo biso to simba pouvoir moi so asambela ka yemta simba pouvoir bandeko moi si so ka seto ta bomona wapi économie mondiale ezande da maboko na biso ba maman yo mona po papa osa l'économie papa osa la soki nzondi soki papa osa la soki nini so likelemba papa potonde crise nde leki ba komo ko sala soki likelemba papa poto tellement que eloko osala eza sauté bakanga ba bar bakanga ba concert eloko osala sauté ba papa ya poto bakomi na bona likelemba ba bibwaki na likelemba tikala ko la comme bakomi ki songi ko leka basi sukolo ba basi siko bana basi nini songi si mami bwaki siko na nini na église nzambe nanga na sala yo nini lukela nga mobali nzambe nanga na sala yo nini lukela nga mobali ba ebisi bino ki mobali o retrouver ka mobali na kacha église tala basi we pouvoir esimbe na maboko na biso tala soki muwa tala Michelle Obama botala ndenge Michelle Obama batelemeli mandeko na ngai yamta tel monsieur Obama bandeko biso to simbi pouvoir mama wa hoho lelo to yoka ka souté mama wa hoho depuis Eric ba trouver kaka nzambe depuis que ba trouver kaka corps ya ba photo ka Eric Lengi mama wa hoho silité obi ka silisi ngala mama wa hoho monoko passe soki na bandika ba ro aïe lobi oyoka en plus mardi na un rendez-vous chez le dentiste et bandate na boutal lelo purée c'est pas possible mama waroro abanaki ko tamlo ko sionner Congo mobimba quand ba yoki kaka ba trouver Eric Lengi si ba akufa allo mama waroro bon ay susu ba comédien bazo souffrir te bo aso mama wa hoho bo kakae bo ka mama wa hoho soute mama wa hoho so katangi suki boy mwana ya 20 ans akangi suki boy mwana ya 12 ans akangi suki boy mwana bo ka so mama wa hoho tant ba trouver ka Keling et Eric Lengi kaka ba mama wa hoho bunga mina kacha réseaux sociaux yo kana soute soute bande konanga Kabila ayoka na kasusu te o bakosa kawana o te Kabila kabanga lobibwe o te bakokuta na kinga kati bwe o waya lokuta Kabila sala kasusu politique susu te bandeko bozongela RFI bozonga sima bokoma moto bandeko Bin Karubi nani far na biso Kasamba muta chaussette rouge yendenga zakana mela makila depuis longtemps ye mutu ndenga zawana baye ba o ba pesa di bango nyoso yoka lolenda modèle wana ba pesa di bango nyoso rendez-vous na rafala njili naba otanga kombo te ekolo wana bwe so natangi kombo biso to sakaka Swahili Muluba, Mungala, Mukongo. Biso zoyebi ote. Poso na bandi koloba. Eko melanga mabe. Bandeko na ngai, bango ba pesa ni rendez-vous na njili. Bandeko. Oyo kaki bango nyoso. Ya marika sa mana mal na ye kwaka na bini kari kwaka. Raisa zoya. Bazela Raisa yakate. Bazela Raisa yakate. Obi Félix Antoine Tshisekedi Tshilomba besi li bango ki pelekese katumba chaki tembe azui ba voiture na nyonso tout azara salité Raïssa Seigneur Jésus Marie Joseph azui soki ba trouver soki menduke ba carte à Gombe ba nini na kata voiture na linga tchala babi okende wapi ba voiture etikala okende wapi okota ki makolongulu na mayanje olingo bikende wapi na katanga na ba voiture oyo Kabila yaki nani na luto na fourchette na ksani na chaussette boniko kadogo alinga kiliswa mituko na biso boniko babe kotika la wana bandeko na ngai Raïssa yate jour wana Raïssa yate
bango ba voyager ba kenda katanga Raïs est kolanda la sima. Pourquoi? Parce que Raïs a ça la gros dos abo kasane Félix Antoine Tshisekedi dit le monde obika azo comment je peux dire ko gérer té. Ba ebise ba bi faut signer cahier de charge. Bozonge la RFI hein. Bozonge la RFI Sonia Rola loba kango. Alobi Kabila avant ba ebise ba bi sauf signe. Ngaya ngala lobi te maako konde Sonia Rola. Wazabu. Ngakuna sama munene moi me yev ma Sonia Role ma koko. Yemuta alobi ete nani Kabila avant ba ebise babi avant voyager akende katanga signer cahier de charge. Bandeko aboyaka ko signer jour à le lendemain signer. Avec Chilombo a signer. Yana ebisa bino ngabi bomona aka baluba ka bwega otika baza peuple mokoko même ère na époque coloniale ba belge ba koka ba mote bo kampona rate po nini ba katange balinga ochaka conflit na baluba ba belge ba saka tout possible ba école nyo surtout ba saka na conflit na baluba o comprendre baza ba peuple ils ont même pas pris leurs genoux ba se fléchir pour na ba belge balinga rate ba bien école la souka malgré biso to bangala toza ba guerrier mais ba kata biso maboko maboko to on avait obéi mais baluba ils ont pas obéi oui bisanga ce belge qui le sala soki ki sakata na kuna na Kasai yo on so mituna ba lor nyo surtout ba richesse nyo surtout na kacha ya nini ya Kasai ba trouver te est-ce que ba belge bazo temps ya ko exploiter Kasai non hein et bazo temps ya ko exploiter c'est que nini Équateur kuna pour ba yebisa bino ke baluba bazawana boyeba histoire depuis des générations biso to yeba peuple moko te boye ya to yebite tina okufa no yeba wana te no yeba ka ba infiltra biso bande ko ngai Raïs a signé cahier de charge pour Kenny Katanga a signé akoma na Katanga bande ko ngai boyoka loba discours Raïs Koloba. Ti le loto ka so Raïs te. Pio aloba oti kangai na leko ala saliente da la malade. To na munoko passe pardon. So na lubika ka batwana ka na munoko passe parce que so yoki chibango ndala. Est-ce que nous avons forcé? Biso ba forcer te ba kombo na biso. Zo ko bika ko forcer kaka ba za souci a biso te. Kongola force akate. Yango yo ko forcer te. Kongo ba ko forcer te. Ezala mu Kongo mu Swahili, mu Luba, mu Ngala ba force a kombo te. Mais so yo ki ka ko bika ko forcer. Yeba ke za ya biso te. Tilelo ndenga zawana Kabila aloba ka soute baba kosa. Oh silence rami. Oh soki mutakufa. Azala aloba kasusute. Oh Raïs alobibwe, Raïs aloba kasusute. Bande konangai. Rappelez-vous, oh bayoki ke Raïs akenane katanga. Peperde etikali. Bande ko peperde mwanga na bako sabinote. Wano so bazo saba oza maquillage. Boshabu azawapi. Mova sakani bapalangani. Oh matata ponya kiti pete. Fallait matata pour ne pas marcher. Ba muta marche azate. Muta azate tu es ande Shadari. Shadari nde teti. Bobo moni mutu so comme na suka zo mo ba courage mo na soso. Alure robot. Shadari ne nga comme na suka. Marche wana o salami. Bande ko na ngai, rappelez-vous. Ba pesa ka mbongo na butu, yo rasko mabunda. Fille adoptive ya bangala ya bambunza ye lokola asalaka accident kosaraki ala télévision siko on a parlé du peuple à Tchibou siko yo obonde ti ba Masai kuna na Kenya balata bango bakule moko tomsa ko kingo yeso ake alobi o just la sali accident ba pesa bambongo bandeko ba pesa bambongo Jeannette yemoko ya mobimba ndoki ame aya bandeko ba pesa bambongo mabundo kaka longwe kaka ba place sikoyo pe perde et mwanga naka
Jeannette akanga sikoyo compte ya pe perdre. Bon mais pas nemi wela nyawana. Fallait pas ça la marche le 6 hein. Fallait pas ça la marche le 6. Bande konanga ba Congoli ne ba mbongo. Ba Congoli ba mbongo. T'as la témoin vivante nga pe na linga na lela ko fouiner pendant 2 jours na fouiner. Bake ko senga ba ministre na bango oyo bata PPRD ba liao liao azaka PPRD jo kasi boko sa longo atana za na kata union sacrée azaka muta PPRD bake ko senga ba liao banani bana ba Jean Lucien Mbusa ba onyo surtout Jean Lucien Mbusa o ba chaki na place on ezali so ba reconduire ezali Nemi Wilana parce que futa ka 10% na Nemi Wilana ba sengi ba mbongo ba ministère na bango ba sengi ba mbongo na ministère na bango po ba ko sala marche o ba mobiliser bande ko na ngai wana ezali na ngoko babaki passe à Pamba. Passe à Pamba. Raïs azane kuna na kati. Te mama Olive Lembe. Azane kuna kati te Jeannette Kabila azane kuna kati Zoé pe azana kati kuna te. Buzoba na bangonde moko baza ko pota na ba comprendre na noté. Bandeko ba misusu nde bazana ba espérer ki ke botia bango na seni pour moi moi katuko bien ba s'en sortir ti 2023 bandeko bokoyoka ke bato bakomi ko teka bo mapangu bakomi ko bamba ba pantalon ba bokomi obi ba natango akala bo papa leki aleki awa mama leki ale boyoka ke baba mba kimbuta ki fioti ke na nenda ina Kimbuta, Moussa ne ko bien, vi mobimba ko bien, on va ba vidéo te ici là, di kolo ba carte visa. IGF ale kaki côté wana. Bande ko nanga ay silisi ba ngongala. Ils ont du mal à mobiliser. Raïs azarana bangote. Alors, Raïs, téléphone et les cartes. Même na Nemi Wila ne botande akondi. Grandi yo sokoza yo talanga malamu sokoza makangu ya ba Nemi Wila na bo shabu zonge pa ba parents bana ko samela ko ta même nzamba délivrer OK na kamba otunduka toko yo ko nzamba lo biala wana nzamba ko délivrer yo mama mi pesa makangu d'abord et c'est si là IGF aza ko leka ndako moko na moko aza ko sukola bango tala makambu o nga nazo yebisa bino ko eza ya solo tala ba shadari wana ko ba grimace Pamba o azaki makangu a shadari linga ba délivrer aussi ko mama yobi mi pepete o eleki kati na ye parce que kala mingi te procès ya kamona sapo ya ba unisien wana eza ko le kala mingi te mama so zaki bango bazaki makangu d'abord makangu sila et comment moi ça libala d'abord mama bana biloko ole belité to leo kama kayabu chaka wana na badi badi ngo belité liboso zaki na lituma bawe ko lena ba restaurant moi ça libala skwa komiki tala libala na yo te mama tika soko zaki moi ça makango d'abord tika libala ezande libala lelo siko tozolo babu IGF azongisi mabala bato sérieux COVID-19 pe do bingaye Bandeko, esilité. Félix Antoine Tshisekedi tu le moza pe mabe. État de siège pe bakisa mi ma. Bandeko, immeuble bandaki kotonga mais immeuble si. So le kika wana, immeuble nani ole bina ko fayulu. Immeuble nani ngo. Ya jekoko atika ngo boye. Falanga ezate. Bandeko. Chilombo ne makambo. Ceux qui bosa ko finga Chilombo ezali ngamoko bazo memela ngai na yoka audio na ministère ce qui ya Gilondo aza pe équatorien moi ceux qui sont à 29 ans ceux qui 39 ans a ozombo wapi eza mama ya wahoro ba komba on seigneur na luka ikomo social là biso kuna za social moi ça social wapi ngala che wahoro Wa bane kona ngai sikuna na tuna agence oyo ezolandela oyo mama wa horo afungola eza kolandela ba nini na justice esoki ndeni eza kaka o etalinga ite po eza motuna eza pe lisasite po soka fungoli koto atiki azongi koto atiki siko ya tiki agence wana siko famille Eric Lenge landela Eric Lenge te
bandeko na ngai eloko biso tozomona te ko procès ya Chebeya à qui profite le crime vous avez tika tika bomoni marche est-ce que bomoni marche ezali distraction totale eza ko distraire bino ba guru oyo baza impliqué na makamba Chebeya ya moi ya ba soki ya budget ya Congo baza bango na bon marché na bango Rossi Chimanga Kapangala ba guru wana ya lobby eza nde bon marché na bango baza ko boma bino ba kota ki M23 bozo ba ki M23 bimina est c'est faux M23 eza souffouté bandeko bango wana baza ko distraire bino po nini opinion misu na bino balela distraction tout distraction na kati ya réseaux sociaux bino sikopo obi bo réaliser te que bo accuser Shadari o bana ko lobake te bokanga bango balingi bongo te bazo distraire bino makasi po bo mona te procès ya Chebeya à qui profite le crime mobile eza nani mobile eza nini mobile eza été bandeko na ngai procès ya Chebeya ezali ke Chebeya ezaki ba preuve nyonso tout o ba preuve zo criminel Kabila na ba proche na ye eza yango bazolinga ba distraire bino Jajija asatangi bakombo Jajija zana kobanga Jajija lingi eloko komela yete ndenge soki défunt Kayimbi alingi komela yete parce que Jajija détient les secrets oye quoi incriminé bata perdé ba bourou na bino botambola ki samedi o ba o distraire bino likola lipa ba yaka na masanga bandeko na ngai ba meli na bango wana bazomela ba kuiti bazomela ba otambola bazomela masanga o des qui distraire la population le quoi la population est dans le noir mais bozo ba oh Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aye ko délivrer tanga ki ba verser na kati ya stade aye ko délivrer mais na okara mingi pe ba pasteur balobaka ou biso to ko gêner parce que Yesu a gêné pour na biso mais na lobi Yesu a gêné pour na biso oui on refuse pas mais le salut est individuel mais tant on a nos salut forte tant on a nos coach na kata processus ya délivrance ya vie na haute est-ce que nous allons sauver parce que nous allons sauver l'univers mais c'est qui t'a eu pour ça l'effort pour s'en sortir na kata vie na ah oui, eza yon to ça la processus au sortir yon moko na bana na famille na yo mais nzamba sa sali mais ozo mona que ça impossible mais soko tie molende te ko bimandenge ni soko tie molende te ko bimandenge ni yango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye na obike a pamboli ba congolais nyonso na monde même ya Congo même ya Libanda a pamboli biso pas ça mo konji wazo kamba biso mais est-il que le salut individuel à 5 changements de mentalité mais c'est qui t'a toi ya ko changer c'est qui t'a toi ya ko ça l'effort c'est qui t'a toi ya ko compte dans le processus pour changer mentalité na yo pour linga mboka na yo ndenge nga nazo linga nazo deka live nazo contribuer c'est ça le processus yo kasi batu nyonso ndi bazo talanga balinga ranga na senga rapé batu balinga ngate parce que so mundi batu nyonso bakomi ko linga yo ça veut dire que nazo ko ya kalate faut pas détester nga on peut pas toujours m'aimer il y a certaines personnes qui m'aiment pas mais je leur demande pas que non mais faut m'aimer non mais nazo sala musala nanga je suis pas pressé oh non ça pour la 4 ou bien oh non ça pour balinga ngai mais tu rêves et pourquoi bandaka la mutu taye oh te bingala linga mama Lisette na sala ka boy mpona ye na sala ka na pesa kimbo monter au témoigner ngana kena na bureau na ye na pe na lelela mbo na aya na ba preuve Bonika je suis fier de moi na lo barapo na mboka na bi que ça processus en moulay ça prend le temps mais za mboka nanga tokolia tokosepela mais tout ça ndé processus tout bonda ma bonde li na biso zo toucher pe bande ko biso oh nzambe pambola mboka Congo pambola pe bande ko nga ba tikali nzamba za ko yoka parce que ma bonde li ya mwasi e mataka noki na mboka ya nzambe fo boyeba pale kana nga
Kabila lelo aza sosote. Kabila zali étiquette à pamba étant que sénateur à vie. Procès à Chebeya, baza kokosa biso, ote, marche, ceci, cela. Procès à Chebeya, ezali, procès moko. Oh, to banaki kolinga depuis l'autre. Tolela kite. Journée li ba ko juger procès à Chebeya. Tolela kite. Bon, continue la distraction totale. Fayulu, Kachebwe, ceci, cela. Mais procès à Chebeya ezali. Procès à Chebeya ezali. Vous se posez la question, à qui profite le crime? Mobile les a que to boma Chebeya parce que ça fait ma preuve ya ko incriminer Kabila. La communauté internationale. To bomaye mobile c'est ça. To lomba Kabila longa la pouvoir parce que soki Kabila ba attraper que yem taza na liwa, yem taza na base ya ko boma, comment je peux dire ba combattant ya Boudja ya Congo. Et obi que si pour na biso. Ils a kinde mobile ya wana. À qui profite le crime? Et ça Kabila. John Numbi a sali moussala on a pour la Kabila. Pour prouver Kabila que n'a bomi Chebeya y a tellement de photo ya moyo. C'est ça. Tout chemin mène à Rome. Tout chemin mène à Rome. Chemin n'y a surtout balobi et mené kana Kabila. C'est lui. Mutaboma ki Chebeya. Ba disra binote ko peuple ko boza ko lal tsoki Djadjidja général Djadjidja azo possédé ba preuve belé c'est pas pour rien que bazo lal le coussin ba kena lupangu na ye o soki ateka o soki ba longola ba vuzula ba corps wana akomi kolenga akomi mal à l'aise moni siko mémoire montezo sala akomi ko banga soko za na makila ya batu na maboko yebaka ke makila one gange ko landela yo ekolandela yo bande konangai marche wana ko na communauté internationale ba beteli Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo maboko makasi yombo monika che ala na yo kite ala ayambi ba léopard TikTok apesi ba mwa lipambo lia maloba bibo gagner na ko récompenser bino yoka siko courage modèle wala ba beti na nguya lokola ba benino ba mesona ba kisi na bango ba kanisa ki RDC za tango ya Kabila so boye ko sa bisala sala bango kisa Kabila na kisa ba benino e ko kutana biso to poli ba kanisa ki batuna kite o ba ebite ba DJ RDC na maboka ya Nzambe tango ba yeka wa ba invoquer soki Nzambe na bango soki Nzambe na bango asambela kote bakuta ba bien o iza Nzambe ba Congolais wa Israël encore Félix Antoine Tshisekedi la kena ki Israël ke kozwa lupemba Nzambe meme lupemba wa Félix Nazareth féticheur ya Benatuna quitté ya ba ko ba koto ko babia ozana Congo we simbi mokili keba na yo wa kufotiki nzoto na abangi bale opa baluter to gagner au 2-0 biso to lungi Nzambe merci RDC is back nous a koya moke côté sport côté politique côté économie nous a koya Nzambe na nguya bande kunanga buye bite ya moto kosukisa na likambo yo bandeko o sema modelo na yoki toki na usila ne to sila na kakalelo mane olanga elenga modelo na yoki te botika na yoka te oyo somo bandeko botika na fungula na mo muke elenga yoka boloba Bluetooth mode. Boloba ngo na CC ngasuko na boloba ngo likolo bayanga bandeko pardon voilà ulimbisa bandeko bozela
bozela nano na s'approcher nango ate bandeko boyoka nano bandeko nanga Matricule 558 451 18. Nyakeru Kalunga John. Matricule 403 093 19. Nyakeru Njuma Jeannette. Matricule 403 947 20. Okitundu Ayaki. mama mame mboka fachi mama mboka fachi mama kuna chede boyoki bien John Nyankero boyoki nani Jeannette bango pe ba Nyankero ba na Jeannette Jeannette Nyankero bango nga botuna nini togangaki awa John Nyankero o ba koloba na CCM mutaba ko trouver la présidence bandeko nasengi président Félix Tshisekedi merci président toyebili outi ko nommer kalaté ba ambassadeur clé na France na Belgique na États-Unis Allemagne nanana Chine président toyebiki ba nommé ba ambassadeur John Nyankero na Jeannette Nyankero ezali yaya ya bangoka ba yaya kaka ya nani mama Denise Nyankero bande ko na ngai batu babanaki ko troubler la présidence mboka na bango kaka te pouvoir na bango kaka te désordre kaka bango bande ko nane sengo na obanga mutu te nane sengo bande ko fecha ndengwana soki ba misusu bazo sala fecha en cachette na zo sala fecha en live na zo sala fecha en live na sepeli John Nyankero président tinda ye na Sibérie ake solo na ba nyamo espasala radio o balo bakati wana ba pengwe soki Sibérie te tinda bango na Pérou kuna na Pérou place balama bazaka o balo bakati wana soki silite tinda bango na Mexique kuna tinda bango na Mexique kuna pa so bateka ba drogue kaba tous les jours balala kaba mela kaba drogue tinda bango kuna motoko balemba te président tinda bango kana président ça kaka le pire oh ça la ka biso kitoko to félicite au président tinda bango na Corée du Nord o kuna ba bimarate ba kota ate ba vankos koto ba ya rapide tinda bango kuna tinda bango kuna na sepeli à 8 ans na yenyo surtout facha yo kakabazi na ye yo kabazi tinda bango tombe na maïté 4 générations baleki Mobutu, Laurent Désiré Kabila, Kazembere, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kaka bango na bina kacha Congo wana motaleki Nyankero wana John Nyankero wana aleki bango na mayela zate na lobie pouvoir à Mobutu pesa biso les santé pouvoir ya Laurent Désiré Kabila pesa biso les santé pouvoir ya Kazembere pesa biso les santé ba ko komaka oh biso to komi famille boy parce que leki na bino a commis première dame yango mondi bozo sala bisale la bongo. Il faut que que nous comme famille pauvre. Tant que vous que besoin bozuna bino beaucoup wele la nanani. Bébé sala nini. Ba freinage ya nini. Pourquoi ko sala bande ko na bino mabe? Pourquoi ko freiner pouvoir ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo? Batu balobi ke Mama Lisette. Et bolimbi sangai en tout cas bolimbi sangai voilà. Mama Lisette bolimbi sa nini pe charge aussi là. Il n'y a pas de processus na tchécha. Maman Lisette. Balingi ko coller président Félix Tshisekedi ni na président Lekate. Protocole to gangi awo misi se sili to na mai na eto mai sili.
bande ko na ngai togangi togangi eloni biso to lobité pour na Nyankero eloni to lobité alors que na yeba te na Jeannette Kabi soki Jeannette Nyankero n'a pas impliqué. Ah Seigneur, ba que nommer 2 membres à famille comme ambassadeur, donc ça veut dire les Kambezali, ça veut dire les Kambezali. Président Félix Tshisekedi ba ça bon pour rien te atindi président tinda ba na Corée du Nord pas un Jing Chong Chin Chong. Aïe, Jing Chong Chin Chong. Aïe, oui, voilà, ça la coiffe bouika. Voilà, t'as ma pantalon des années 50. Ma pantalon d'éléphant. Yewana. Tinda bango. Tinda bango. Bake no vanda kuna. Bande ko so bomoni loko wana. Ke président Félix Tshisekedi azwa tindi bango ailleurs. Bomoni po libala nezo mabete. Bomoni abongisa po na mama libala na ba semeke babona bakuba bokilo batindi batie banko ambassade balongoli bonsko dans mkocha mboka influence ba yo sila usko to ta siko ba renommé directeur à protocole omoni elongi nanga na sasa sasa sala musano kitoko ba nommé au directeur à protocole o leka kutu John Nyankero wana po John Nyankero wana mizo qui on dirait ce qui présidence ya yé abotama nango donc congolais n'engazala ouais le qui na intelligence asate ouais le qui na baela asate donc kaka boni komba yo amuka papa okomonela ka batu o kuna oniati ngai mwana poto na koleli a okoniataka ngate. Oh Maman Denise, Maman Denise. Maman Denise wapi biso to saki Maman Denise comme wana. Donc on respecte la première dame, mais est-il que ce qui li kamba ko lobezali photo loba, ce qui famille na to sala mabe photo loba. Boni boy. Boni ba kongole ko banga boy. Ko banga nini? Ba ebisi bino awa. Na kacha mokili oyo, ezaka mbongo. Linga biso to kota lola final les arandé lola les arandé présidence te lingo za la bien na seigneur ko za la bien na briko za la bien na batamokili po ma belle so ke zuyo okokima ke pas seigneur ya nga na préférence za nga bien na seigneur ke na mutamokili ko ina longa omenda otalanga oyini lo mon fou mais ton seigneur na ngazo linga ko na ko sepela parce que yemta ko pambola ngai ma tombola kana se amati singa likolo chilombo ye wana baza kofinga emeli pambo le seigneur te vandisi wana oyo kyango oyangi noa bale wana ngana bisabino John Nyankero akei soki Mexico soki Colombia kende kaka place mateka ba drogue carter wazwa kuna pe kopema te kango na kingo poso oke na Cuba ba romela biso banini oke na Cuba te po kuna déjà embargo si balongola pa ba américain zaka feti na feti c'est pas bon faut que les places zo bouger bala ki so sko ba ningi sa osiko les présidence c'était pour présidence ba olala kuna olala te so ba tio na France awa so ki ba tia to na France awa to ngole lo kusa kuna ongo kima po abiso to sakana kate na sepeli ni balongoli John Nyankero balongoli piu boko banga kanini Mobutu telemela kai Laurent Désiré to telemela kai pour ni la salaki papa Etienne Tshisekedi wa muluma mabe to eko telemela kutu pire ka zembere be bongo oyo ba soki ba Nyankero nani kabundu yemo kaloba kina munoko na ye kabunda lobiango. Est-ce que boyoka déjà famille présidentielle y a ba lobi bien famille ya président boyoka ke wana détournement na boyoka te ezali famille Tshisekedi aloba ke ba Nyankero te abwake la ki ba John Nyankero wana boyoka na o Tshisekedi bo toyoki te mais biso yoka ba Nyankero na ba détournement. Dieu merci toyoka première dame te mais kaka ba ndeko nai ona likambubu ona zongabu ona likambubu pouvoir na binoté pourtant ma campagne to mona ka binoté na campagne yes olimbi ça voilà na campagne électorale to mona ka binoté to mona bika bozuka pouvoir
pouvoir na bino. Il y a pouvoir ya peuple congolais. Il y a pouvoir na bino te. Oh, et comme air à colia. Et comme air à colia, c'est comme air peuple congolais a bénéficié de la richesse. C'est ça. Faut savoir faire la différence. Président Félix Tshisekedi a malé malembe père commis. Batumsu bazolo ba oh te asali mabe ndera nommé deuxième nini comment je peux dire batumi balé mais asali kitoko. Soka longoli John Nyankero. Bon soki Jeannette atikali. Boyebi désordre o ba osala kuna. Akezoka batumi balé on a longola bango atina bango ailleurs mais les kambo ezali faut réfléchir. Ko réfléchir le kola mutazana en na kacha mo touté. Oh te azo bénéficier ka yetiro bazo bénéficier ka na famille on a non alongoli bango question stratégique. Alongoli bango côté stratégique désordre de sila abendi bango musika. Chilomba za ko sukola sikoyo. Chilomba komi ko travailler. Na présidence on a ba ko sukwama. Toleli petango mula etange koki sikoyo ya ko vuzula ka siko ba herbe ya mabe ko vuzula machicha mabe ko vuzula ba. Même na kata parti na ya ko vuzula ka bipepe mabe. Tozali a boroyo kason. Nga obiki ni nazako. Oi na nonga te na ya ko se planer John Nyankero azana na ba Jeannette te. Na ebité sur au moins ngani na ki parla makamba batute mais na okaka John na sali ba fui na bia tatoyo mais tant on va ke balongoli batumi balé continue on a Corée du Nord pas Jin Chongqing voilà ba kan Chongqing wana bokena bokulu ba mona na kate ba bima kate ba yoka na kate vacances ezala kate ubosada to bosana bango Sengo. Bandeko. Deko yoka ke oui. Alerte. Oh. Makambo e pasaki na Bukavu wana lingi e recommencer na Bunia. E recommencer na Bunia. Oh, Rwanda ezana besoin etonga, asengi etonga soki ville moko kuna na pona cadeau pona biso. Oza makambo lokuta wana. Na lobi eza makambo lokuta. Parce que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba pesto pesi na aval te l'état na biso ba kotongela biso côté wana to lingité cadeau empoisonné to boyi soko za solo to boyi soko pesa pa lokuta pe to boyi kaka to boyi biso pe tozana bato na biso ba kotongela so ba ville côté wana tozana biso ba Rwanda aya na mboka na biso te ba tongela biso to boyi tozana ba ingénieur na biso tozana bato nyonso tu oyo koki na kata mboka na biso pe to ko tonga pe mboka na biso malembe to koma bale wana ba député il y a est bazan a besoin ko réévaluer sous état de siège auto renouveler état de siège te to boyi à une condition troupe ya Rwanda na troupe à Uganda ba kota na kati ya Congo na bi ba député wana baza ba ADF nalo au moins so ko telika ilongi no bika oza ADF nalo pombunzo azo pesa otalka oza ADF nalo abo makana butu oyo poza député za normalité comment ko lo maloba ndengwana que ba troupe rwandais na Uganda ba ya vous avez complice et là ils ont ça la que l'autre kangi siko Rwanda pe mais ça va minérer na biso moye ko yibezate or ezate tous les jours tout ça ko bloquer Rwanda tout ça ko déloger ba kodeko tout ça ko kanga ba kodeko za ba banyamo ringi pas ces bandits du sous ba kodeko ne za banyamo ringi makambo oyo incursion lisusu babanda lisusu lokwa bazaki na chanzu makambo la tolinga osisu na bunia boyoka so boyoka biso to bokuta na biso siko vive FARDC ya na otuna ministre de défense ministre de défense papi na tanga Mobutu papi ministre de défense comme on est nani Gilbert Kamanda, papa Gilbert Kamanda, papi, posa papi, funa bengo papi, dans papi ilunga lukamba, po yala nasuka papi ilunga lukamba yala ta pomper salibela, papi ilunga lukamba baki bouger moi muke, ko sa moi ba semblant ya bouger papi ilunga lukamba, siko papi Gilbert Kamanda, ministre de défense aye. Alors, était et que les députés va voter loi pour l'armée, va voter budget armée. Maintenant, tout na ministre de la défense, papi. Papi.
yo zalaki ex-phase na époque Mobutu zaki na l'armée zaïroise. Voilà. Papi, ozaka médecin na Est. C'est quoi papi? Il y a ministre de défense. Oyebi que pour les députés voter loi, il faut qu'on réformer l'armée. Et bien, mais c'est quoi? Papi, on est nous autres députés voter dans le budget pour l'armée. Pourtant, oyebi ba détourneur, oyebi ba miyibi. Mais papi, nous autres boire le bakombo na ba. Ozo boya pourquoi? Hein? Papi, tout ça na era Mobutu te. Ya ko yibaka yibaka. Faut yebisa papi wana moni ba papi baloba wana nenga kanda te faut que na papi malembo faut raisonner. Papi, tout ça na 21e siècle. Papi, toi na era Mobutu te. Tala batio ministre de défense. C'est pas pour rien. Ça quoi on a madé soutien. Il faut l'armée, bah réformer l'armée parce que c'est infiltré. Sauf qu'il l'autre voter budget pour l'armée, bah on détourne. Mais dans autres tout non. Quand mingi to le kana Assemblée nationale non, il y a quoi réévaluer biso des sous état de siège. Papi, est-ce que rançon il y a bas militaire et c'est ça l'ami social il y a bas c'est bas militaire. Solution amis, salaire il y a bas militaire, il y a faire des sélections à front. Solution c'est mon ami. Papi, est-ce que bateau bayi baka faire des va généraux wana. Est-ce que bakani bango? Est-ce que au sali évaluation na kati wana oyebi ba kombo la bango union surtout au jour où les kan Assemblée nationale au pesa biso? Papi, faut tout soit na papi malemi moni ba koko na biso ba solo malemi faut soit ba papi malemi ba gangela bango te. Papi. Il faut bateau bayebi papi wana bien, il faut beaucoup bo soigner na mato. Papi! Tokomina ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Wo bana na mato. Papi ozokanga? Papi! Parce que ma papi ba yoka azote na era wana go babara moto banjimbi ba yoka asu bien te. Papi! Dans le 21e siècle papi! Papi oyoka. Parce que papi azo confondre Mobutu na Tshilombo. Papi! Dans le 2021 faut réformer l'armée. D'accord papi? On comprend mon cœur? Parce que na Erwana état de siège c'est la première fois. Tout c'est la bonne. Il y a un autre ministre de la justice, Maman Peno. Maman Peno, n'a pas voiture volant. Maman Moutombo Rose. Na otuna. Ce qui présent a pesi ba ordonnance. Ya kolande la rabato pourquoi vendre la yo ebika ka vungule o ebika ka vu ndenge papa nozalaki directeur ya makala yo karambika na makala wana ba ebiso ka prison na biso ka ya RDC za ka makala o se on a interview à l'aise parce que ayebi mais ta la soeur papa nozali gardien prison yo pourquoi mara gardien prison gardien na prison pour azole ça aolesa ba nani ba nani un ancien ministre à santé Oli Lunga aole siki chitoko kamere chitoko bientôt matata pona ole se chitoko et yabika vungule mais makamususu wana ole awe so peno ba peno na ba pénal ba peno yesko abi ba pénalité abi ya le bien préféré ba peno ministre de justice ba fundio et pas procureur de cassation. La cour de cassation. Ba fundio awat. Ba fundio awana nani na parler du peuple awat. Ils a fauti na bangote, ils ont des fautes na yo parce que au siècle misaka, au vendre la rabat dossier. Bobo yebisa masikoyo. Na remaniement o ko sala na mois de décembre. Donc na mama ya vungule, mama ya peno. Ouais bi justice qui toque. Voilà ça d'époque ya Kabila. O ba procureur nyonso ba ebi dossier na. Toke na ekati 2023 mama peno. Ton a ebi sarabino ke moiso aza ya bisote. O a outé na société civile. Qui vous dit qu'elle vient de société civile? A outé pas Kabili. Société civile égale à Kabili. Si ba somba yo somba. Peno. Na ministre de la justice, na ministre de la défense.
Yala. Président Félix Tshisekedi, ça la biso faveur. Changer biso Sama Lokonde. Aza kolali sa biso pongi modèle moko ndimate. Tolembi. Aza ne bien, y a pas de souci. Mais, ce qui warrior wana ezala asute. Ezala asute. Donc, tu vas azali warrior, t'as tortue. Ah, tortue. Tolembi. Ministre, premier ministre, Tolembi. Kachebwe. Moïse Katumbi. C'est osé là, parce que ça n'a pas de ma consultation. Le président consulte en silence. Le président consulte en silence. Na Kinshasa, il avait consulté en silence. Na Lubumbashi, il a consulté en silence. À Wapé, na Poto, en Europe, il a consulté en silence. Mama Wahoro. Bande Konanga, je vous souhaite une excellente soirée et bon dimanche à vous. La lobby, courage et bons travailleurs. L'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt. Nga lobby na osalate parce qu'ils ont congé na prolongé week-end moulay. Alors, je pars chercher des informations. Ceux qui n'ont pas d'informations, naï, coupé ça. John Yanke Wakei. Na Sibérie. Boke na Sibérie. Yala.